Passi. Ma lo mi chiede, eh? Oh, io a voia. Io ho una mutia suca. La vita da si muoci va. Oh. E che la mine e la suca la mi danno. E se esali? Sì. Danno esali te. Allora, siccome bisogna, tocco con di samacca. Degeni, na muke muke, oi il tuo gene. Zambia per la bottica di sotte. Tanto a volete papè, ti ne abbiamo molto voi. Gare che mi trovano la bottina, sono io guardate. Volete? Na misala gnosso. Come non vuoi? E su chi va sante, su chi va pure, e su chi nini, o tu sono cotale nini? O temi si se zali, demaraj. O io che uccio sala, sape makas, e o io koya, koleka makas, e tamo toko koma, na suga. Να μπορώ να σου μείνει τε. Πίσω του ρεκοτάρα ανέπινο. Μου αναλουμένο εζαλιάω. Ήε μου αναλουμένο ας ως αλατέσα. Έτσι κάτι σηκώ πίσω από το ζουλί κάμπο. Να κάτσα πολύνγο. Να κάτσα μιβέκο. Να λύνει. Μου αναπένει εμεί από ό,τι. Mais, quand il ne faut pas dire ça que, ah, il y a un monde qui est sous-té. Ce qui est le plus important, c'est la ligne, bon, bah, y'a moi. Et ça qui signale mon aîné. Mais pendant que l'on a un monde qui est là, quand on a un ami, il y a un bazongi, et il y a un bouchard à la place. Il est déjà pour diriger. Oui, ok, hein? Bon, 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 bon. Tout ça, si. Tout le monde s'arrête à Moussala. Ce qui va l'obliger tout le monde dans les rapines. Et chaque année, tant que l'on vit ça, bien le bon sani, bon, on vit ça, qui s'y gagne en soi. Et ça, Moussala, mon quai? Soki, il est ok à côté, tombe au PC, information à ma vie, faut que tu m'en aies au Kenanana. Bon, Soki, ma camé bongi, et c'est quoi les bananes? Ah! Bon, bon, et ça, Moussala, ou papa Katembo, ou vieux papa Bobé, ou vieux pasteur Nini. Capamo la presa un risco, bisogna sopravviviamo, eh? Oh, io... Nani a voi con presa un... Mogo a chi, mogo a cicali, buona nini. Yo me lo pedele, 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 me lo p
mukile zali munene lobona isikayo kokena lot atali mabere deni awe lala kikuna roge ndai na kokena kuna pembeni to na kati ya Sodome komo mwezali bapi biloko na ngai na kuteka ya mnatalo ya mara bongo bapate na ngai mpe bakosala na mbelenge wana bakolia maramu na mana abrahamu alobaki bo loso okokende boye ngai na kokenda boye na mana akabwanaki lot akendaki na Sodome komo kuna ndenge akendaki kovanda bongo abrahamu akamataki na ye mpe esika na ye akikalaki na ye kovanda kasi mpona kosukisa ale tumeke kokwea kuna bakandi lot ango bakandi lot na abrahamu motema kaka ya monene a mwanangazi na ngai ake kowela lot arekupere lot wana mala liboso abrahamu alakisi mpe motema molai na ye vis-à-vis ya lot mwanangazi na ye atikaki ye te na pasi deuxième récupération bino misato ntango bolekaki na Sodome gomo d'abord epai na abrahamu tozali kokena koboma Sodome gomo boyokaki ndenge abrahamu alelaki na tina na Sodome gomo mpakanisilaki mwanangazi na ye lot ntango bino bolobi bongo ale bakei kuna mpe posanga ye ezalaki nini barekupere lot po abrahamu motema ne nyonso tu ezalaki kaka epai ya mwanakasi na ye ndenge wana botumaki Sodome gomo kasi lot borekupere ye po kolela ya abrahamu na kati na motema donc mwa moke oyo tokoki koloba na likambo ya lot na abrahamu ezalaki na basansi mibale ya liboso ndenge akuti koloba na nzoto basali ya abrahamu na basali ya loti na bibwele na bango ekokaki lisusu kozala esika moko te po bazalaki kobenda na kowela bainteret na bango ya mibale ezalaki mpe plan ya yo moko tata nzambe bakabwana songe na songe ya mokili komsa abrahamu akende kolakisa likambo ya tata nzambe esika ye atikalaki loti mpe amema kuna po ete bato bazala bapaya te bayeba ete kote na kote bayokaki makambo ndenge ezalelaki na kombo ya tata mwana beli mosantu amen mbo ngai nayebaka na ngati nzoka ezalaki boye ngai natondika kotu na pamba pe mpona yeba biso oyo ezali ngomba ya tata molimo santo baza mibale te baza mibale ezali moko biso nyonso toza basali eske tokabona tokoki kokabona te toevite makambo ya mike mike oyo ekabolaka bato po soki biso tokabwani kaka mokili ebebi okoko na biso azali kaka moko tata azali moko mama mpe azali moko soki likanisa mabe eye na kati tosala tu toevite po ezala lokola kale na biso te biso tolobi avant-vant eza boye po lelo oyo ntango bafuma mbanza alobaki likambo ya radio televizio biso te tozalaki wana ngongo ya tata na nga ekoya ntango ye ya koloba mokili mobimba bakoyoka france alobi toza kotinda radio tosepelaka mpe tosepelaka te makasi e tomonaki oyo tomonaki ke tolobi se fini
Oye, zana kisusia papa malongo. Ah, tamo susule, tamo pesa riso 30 minutes la papa bobe barao kende kuna. Dimanche, obole saboni, libale misato. Parce que zana katolike wa. Deux fois par mois. Voilà. Et ça qui passe. Ma camou y a mou, ma camou papa y a mou, ma casse, ma casse. Et à venir la biso. Mais deux fois par mois, la minute peut augmenter 30 minutes ici. Alors, le programme, c'est là qui passe, papa le médicamenté. Et oui, alors, nous sommes à ville de la qui, oh, une os, papa Zaki Koloba, papa Koloba, papa Fumalon, papa Fumamaza, Zaki Kobo, Mayango, Yango Koko, Miko, Binisa, Mikolo. Vous êtes, hein? Voilà. Alors, le temps, c'est évoqué. Nous sommes là dans la Bilini, nous sommes au Kanamatoi, Radio Tamoza Koloba, et nous sommes à la casse, et nous sommes à la Bilini, et nous sommes à journal de Zaki Kobima. Et ça bien. On va te dire que nous sommes la conférence internationale. Mon kiri barani biso. Oui, on va te dire. Bambo kamisatu foto yokano. On va te dire que papa va te kaki. Koban na l'église, ti l'état. Makamana zosenga, mingi na babonde li, et en wana. Tango to zali. Po. Le droit Congo, ce qui est au Yokani, Afrique, les huit kimia. Ce qui est Afrique, les huit kimia, et qui est dans mon kilo Mobimba. Les années de voir, mon aide va être dans la Kibiso. Autre pour le Gratan, mon nom, so, Bekouezala, ma bonne Elia Tango, ma pauvre soirée, la Guinatina. Tous les Alantina, côté Mokil Mobimba, Kimia et Ingela. Alors, je suis le Topanza Kassang. Nathan Wana, programme, petit programme, Pit Nabiso, Kimia et Ingela Mokil Mobimba. Sikawa, conférence et Kaki. Babano, Sengabiso, partout, Token et Totamol. Zambi, lobi, babengi ngaye. Natila ki papa wazongasa, bakenda ki wazongaki. Ngaye le bon. 2007, ekole kate. Singawa, lobi, tokota, 2007, programi kotale ya Zambi. Singa ya Zambi, ceux qui Brazzaville, ceux qui Angola, ils ne vont pas dire ça. Ça, là, ils ne les envoient. Alors, Ngomba, et que mon kilo Mobimba. Et que vous voyez, vous ne pouvez pas y aller. Oh, papa, si vous êtes à Kinshasa. Nous allons à Paris, à la Belgique, à Angola, à Brazzaville, à Mokanini. Il faut pas aller informer. Vous êtes, hein? Et ça, nous sommes cassés à Vino. Où ils ont collé dans les Ngomba partout, où il y a bien pour ramasser, il faut voir les Ngomba qui sont en train de se faire. Nous sommes à Vanane. Ah! Et ça la boca mouke, et ça la boca mounene, mais ça la kitoko vaso sala, il faut beaucoup misa yango. Ou va tout suivre vaso pour l'andate, vaso pour yokate. Alors, suivre ma pesa pour la abe gotika. Mais je suis exemple à malam, par la boca on a pris basala comme malam. Comme ming tu sais en gamme, tant vous sujet comme malade. Mais les bananes pas comme ça, la disika on a esalipin. Mais, représentant la presse, il y a des
devoir mingi papa mbela awa za ko rapasi kuna majuzi yangu tunasenga na Kongo brada bana tempete na bawana kuta kusina France wana ni tuzo bengi se yao paske mususu yuko sana pupu pupu pa mbo mbozi sadi de muisi muisa roro wana te wana mili kanyoso na zoro wana te ya wana kamba sikawa bapaya bazako ya mingi ya ndenge na ndenge bakonje ya ndenge na ndenge tulingi kamba soye za la susute inonde wapanze ya sangu Lobi lobe kokene nala na Zambi na kole kila wapi? Lubumbashi. Lubumbashi eh? Bozalie eh? Bozalie. Ah. Mi samu mi ni kitu mi samu mi ta yoto. Mito. Mito yo. Oh, Brazzaville. Sala na bino kisa na kati. Diki zoko kwa nabaza, zoko tunepe na mondo. Angola, niki moko. O, jitu tuwe ya papa tuwe ya Angola, mtala kwea. Barubi, sefi fasili supo la, supo ngide. O, nyusu zoe kukumisa, papa itikali mke, boya mabiso, potoza programu malamu, bango nyusu bazoe la, 2007. Ce qui brasaza na pungi est à lire. Mais ma kamusi est lié. C'est un sujet de maréquin d'avoir été le magabé. La gare, hein? Je suis prêt déjà chez les maréquins en haut. Tous les autres, c'est au bino. Oh, ma kamunion, sur la papa baloua de la biso. Pani komona na moko moko pe zali kosala. Et 2007, il y a un macabre en haut. Oui, cause à laquelle, bisognons, moi, voilà, on a un acte cause à la tête. Et surtout, bien. Ceux qui n'ont pas eu mon pambaté, tant au quota, en 2007, dans le programme, tu as l'air qu'il n'a aucun. Et salam en 2007, Kamwa n'est pas salam. Mon qu'il peut, par voyer par eux, l'église qui m'agis, à qui est qu'on a le Kamwa et mon aîné, où il va te baser la gare. Ma Kamwingi, bat balingi bas salam na Kobombana. Et tout le monde a dit que les gens qui ont été mis en place, ils ont été mis en place. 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 Ils ont été mis en Je peux être au salaire, mon qui le voyait, pas que les cambo bouillés, les gomba à la salle. L'état du bousseau, les gomba à l'issue. Voyez bien, je vous ai à Boyokane, relation, ça a mal, surtout dans le salaire à la vino. Dès les papas élevés à l'oubli, la ministre, Bayébi, que vous allez. Bayébi, Bayébi, Voilà. Comme on voit maintenant, vous êtes journaliste. Donc voilà, journaliste Nyons. Pour que vous ne vous il y a quatre états, vous ne vous en pas. Il y a un gomba. Vous êtes vous êtes. Donc, nous avons bien suivi Et ça l'a marqué en 81. Les rues de Sagriango.
faiblesse ça la terre. Tout dans la force, il y a qu'on lui marque ça, mais ça a ouïe. Tout dans la volontaire. Tout dans la savon, on me souper sa voix dans la beauté. On me souper dans le sambon, on a eu mon gom, à tout ça, la moussalavane. Pour aligner, ça m'a aillé. Pour aligner, ni, donc, on a eu des arabes, point bien, point, on va s'en canater. C'est comme, à Pessin, nous autres, là, il y a, on s'en a dans la mer. Eux, la famille, vous souche, va se planater. Ah, au chef de famille, à Pessin, là, il y a, dans ma camouille, là, il y a, il y a, il y a, il y a, donc, à la salle de Saint-Mingue, na komunite bisonyo storie ba oyo bayete batikale mpona na kugarde poste okoyebisa bango papa abengisi biso koyete tokobisa mosala oyoke a lelo toza radio na matati na elobi yango deja ke lubumbashi mpe radio mpe ezala po apres nkamba baokende wapi mpona nini 30 ans. Ah. 39 ans. Ah oui. Ah oui. Vous êtes riche, mon ami. Pour. Je suis venu à la maison de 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 la maison Je suis plus toi. Donc, guys, vous allez mingi, vous allez kayabino, vous allez vous enseigner, vous allez vous enseigner. Bah, tata moko, maman moko, vous allez vous enseigner, vous allez vous enseigner, vous allez vous enseigner. Vous allez vous enseigner, vous allez vous enseigner, vous allez vous enseigner, vous allez vous enseigner. Il y a un exemple où il dit Abraham na Loti. Pour voir les moussades à la vie de Sarajevo, alors, il y a un moussou qui a été tombé. Alors, il y a un tata qui a été tombé. Moi, il y a un tata qui a Akamunyo se anani, ya ye kaka. Togo kisande mousala. Porosuki, tomonike, tomomba si anjui. Wala ke jesu togo ting. Wala moususu alumi kisangani. Wala moususu alumi prasami. Waso kananga. Parti togo pesa, eh? Bandunu pia kuzwa. Kisangani pia kuzwa. Equateur pe a kuzwa. Kwa mbe jesu. Mujumaye. Me, mujumaye nakananga. Mogo kakati. Ezade me. Bo, suki ezala kananga, mujumaye koyo kate. Kwe chinoa? Oh, sawa. C'est tout pour être noir. Voilà. Kabinda. Angola. Papa. Ah, Goma, les Libouna. Burundi. Ah, voilà. Mwanda. Mais Mwanda, pas Congo. Bon. Kamba. Oui, Kamba. Kamba, je suis en train de montagne. Après, il y a un colon. Oui, on a bien, bien. Je vais vous dire que je suis en train. Alors, nous sommes là et nous sommes là.
ezo kende kana mutu moko ye moko tata simo kibamba weza koyete e bana baleli bafumula ye ya ebele eko mana koma soki wapi na Burundi bangonyo sutuka matango alo soki kusisi awa direktema monsole donc yaliye nalo banini oyo nyonso tozalaki nango tolongola yango tombala ya sika toyokani bapapa bobe bakataka ndaye ntango nakendaka na mosele eza kuna na se natalaka yango na bapapa samba bango nyonso ndenge babani wana bandaye bakataki na 5 mois eza kuna natalaka yango kuna na se awa boye tolingi tosa mosala oyo zagacha loboko ya bien mwanje wanje potopoto ezalaki mingi ya mbala oyo toke lokata ndaye kuna na kati toyokani tobongisa likambo na biso tobosana oyo ya mabe oyo tosalaki tobanda ya sika na silisi na kombo ya tata mwana pe tata mwali mosana amen. Sengaka bino bosaisa biso na molimo musala ya pasi pesa na bana ya batu bamona nango pasi touti epai na epai toye 2006 esili tolingi tokota na mbuya ya sika 2007 yango toye otozwa kokasi ya sika ya kosala misala na bino osuki totali kimi ezali te otala na bafamili pasi ezali na nzela mosala pasi ezali na bandako na biso pasi kati na bazoto na biso mpe pasi mokili mobimba kimi ezali te obongisa biso awa toye toyoki matei polataki maboneli ya liboso mokanda mwanzambe moteye biso mingi tolandi mpe maloba ya batata na biso nde ya mwana nyonso tosangisi yango eloko tosengi obongisa na biso biso tozwi makambo oyo ya kosala ete
tote ya mokili mobimba to panza sango tuzana banzoto babe olongola bolamu ezwa place eskabino bozali awa tomibongise te toya sika batata na biso bazali tiketo fungola nzela okuyamba biso nyonso tokosengela kuna ezala mapamboli na nkombo ya tata mwana pe tata moni mosanto amen. Bon raporta gana ke bozwa fungola Eko bako kena liboso, mdenge ya lobi, na bomoko. Esika bomoko ezali, mosali bomaka na ya mokaka. Donk, tuzali bana, toko yo kana na biso, toko sala mosala, na inquietude ezali te. Personnelman na zana inquietude te. E positif, biso nyo sotu tuzana bo sepe. Merci, Reverend. Mpela na kaya kwa. Mpela na kaya kwa. Thank you.
Saludos, buenos días, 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 buenos